Bien aimé dans le Seigneur, tout comme une soukamboula, ma faux serviteur ne dit qu'on y a un bien aimé dans le Seigneur. Nous avons battu la côté, c'est le calendrier mon kiloyo. Calendrier, c'est le bateau mon kiloyo, c'est le salier en haut. Oh, la traversée, ce qui dénie. Eh, bien aimé dans le Seigneur. Bateau mon charnel. Car on a Jésus Christ. Alléluia. Na bonzambe. Chaque fin de l'année, ba kana ba programme na bango. Kanga jene po sata mona yote. Pisang bango ndenge nzamba batela kio. Ya kabe po kota mula zika. Tokanza basala kana kalandriye te. Tokanza basala kana kalandriye te. Solanga zamba batela kayo mikolo nyonso. Masunde salaka nzamba di kayo. Masumunde salaka satabita yo. Zamba batela kayo mikolo nyonso swazi. Zamba batela kayo mikolo nyonso violene. Zamba batela kayo mikolo nyonso ena. Zamba batela kayo mikolo nyonso nzatu ketu. Zamba batela kayo mikolo nyonso pembele. Zamba batela kayo. Zamba batela kayo mikolo nyonso. Masumunde salaka zamba dika yo. Umasumunde salaka satabita yo. Ah,